Shalom, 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 shalom. Merci vraiment. Et c'est Mweza, Tokutani Lisusu, dans le mois de décembre. Vraiment, na ligne na loba likolo ya mois de décembre, dans un message moko singulier pour les enfants dédiés. Na lingi simplement, koyebisa yo ke, ko s'appuyer mingi te na oyo bato balobaka pona yo. Mais s'appuyer mingi na oyo Nzambe alobaka. C'est ça. Nzambe aloba nini na vie na yo. Promesse nini oyo Nzambe aloba na yo. Soko koki ko s'appuyer na zo ebiso na tongo ya lelo. O s'appuyer na oyo Nzambe alobaka likolo no. Yango nazoloba likolo ya mois de décembre. Décembre oyo ekomemela yo malheur te. Décembre oyo ekolelisa yo te. Mois de décembre nyonso etambolaki nango ya mabe, ba accident, ba problème, ba difficulté, o nyonso etambolaki elongo na mois de décembre, na vie na yo yebake ko affecté ote na kombo na Yesu. Na benkani malheur nyonso ya mois de décembre, metika bonheur et la grâce et landa yo eza la portion na yo au nom suprême de Jésus-Christ. Nalobaki boye, nalobaki eza na bato mosusu baza destiné na lipamboli ya ebandeli. Peut-être mingi bapambwamaki na janvier parce que baza destiné na lipamboli ya ebandeli. Nde nalobaki Zaché azalaki destiné na lipamboli ya ebandeli ya année. Jésus azokota na Jéricho juste abandi kopambola Zaché. Mais ezala bato ebele baza destiné na lipamboli ya suka. Soki orataki lipamboli ya janvier tiko zwa lipamboli ya décembre na kombo na Yesu. Jésus tanga zo bima na Jéricho. Akutani na aveugle mandia Baltimé. Aveugle azo bénéficier na lipamboli ya suka. Tika Nzambe apambola yo na kombo na Yesu. Tozolobela teme moko. Ko s'appuyer te na oyo bato balobaka. S'appuyer plutôt na oyo Nzambe alobaka. C'est ça. Totangi bongo na Genèse chapitre 3 verset 10. La Bible me dit, il répondit, j'ai attendu ta voix dans les jardins et j'ai eu peur parce que je suis né. J'ai attendu ta voix dans les jardins et j'ai eu peur parce que je suis né. Adam, Nzambe, toyebi histoire wana bien. La Bible est claire et formelle. Nzambe a établi Adam et Ève na Éden. Mais chaque soir, Nzamba banda ko visiter bango. Un jour, Nzamba ye, Adam bandi ko se cacher. Abandi ko bombama. Automatiquement, Nzamba bengiye, Adam répondre à l'obi, na yoki mongongo na yo, na bomba mi parce que na zamotaka. Mais ce qui na Genèse chapitre 3 verset 11, Seigneur azo yebisa ya lobi, qui t'a appris que tu es ni? Nani a yebisa ki yo ke ozamotaka? Vous savez pourquoi Nzamba tuni ebongo? Parce que Nzamba tikala koloba na Adante que tu es ni. Tant tozolobela nidité, tozolobela faiblesse, tozolobela mutu azane lokote. Mutu akoko avancer te. Mutu akoko diriger te. Mutu akoko commander te. Yango nazo yebisa ona tongo alelo. Oyo nyonso ya mabe baloba likolo na yo. Ezala nil et sans effet na kombo na Yesu. Soki ba kondana ki yo quelque part. Baloba ki vi na yo ko avancer te. Lelo nazo yebisa yo ke vi na yo ko avancer na kombo na Yesu. Oyebi problème ezala ki nini? Discours ya Nzambe et pas ya Adam. Ezalaki yango wana te. Parce que soki ngai na yo totangi bongo na livre ya Genèse chapitre 1 verset 28. Bible lobi, Dieu les bénit. Nzamba zo pambola bango mibale. Nzamba lobi yoka maloba ya Nzambe pa ya Adam. Nzamba lobi boy. Soyez féconds. Multipliez-vous. Remplissez la terre. Assujettissez et dominez. Discours ya Nzambe ezalaki
Adam azala fécond, lui et sa femme, ba assujettissé, ba dominer sur les poissons. Donc, on dominer na moussala, on dominer na commerce, on dominer partout. C'est ça. O ezalaki discours ya Nzambe. Mais ezalaki na mutu moko quelque part. Ezalaki na mutu moko quelque part. Ya ye koyebisa bango ke bozani. Mbala moko Adam et Ève ba se focaliser na discours o eza fondé te. Yango lelo nazo yebisa yo. Discours nyonso eza fondé te na vie na yo. Ezala nil et sans effet na kombo na Yesu. Oyo bato balobaka pona o yango te Nzambe alobaka. Même un prophète a telemi alobi okokufa. Eza Nzambe muto alobi te. Même un pasteur a yebisi oke okokufa. Eza Nzambe muto alobi te. Il faut se focaliser au yeba. Prophète alobi boye. Mais Nzambe alobi nini pona ngai. C'est ça un fils de Dieu. Adam et Ève. Nzambe alobi na bango. Soyez féconds. Remplissez la terre. Multipliez-vous et dominez. Assujettissez. Tika maloba wana. Ezala maloba ya vi na yo na kombo na Yesu. Maloba wana elata nzoto na vi na yo na kombo na Yesu. Oyebi, il y a des fois, biso ba chrétien to croyaka ke nyonso eza visible te, eza forte, eza faible. Même ba promesse on a nous to simbité. To kanisa on dirait eza faible. To kanisa on dirait nyonso eza visible. Yango ndeza fort. O nyonso tozo mona. Nde yango to kanisa ke eza fort. Mais na lingi na yebiso boy. O ezali invisible. Eza fort. Koleka o eza visible. Parce que tout ce qui est visible est disparaîtra. Et bungaka. Okoko zala na bandako. Okoko zala na mituka. Et bungaka. Mais tout ce qui est invisible est au-dedans de toi. Et bungaka te. Yango tozo benga potentialité. Potentialité et sa grandeur au Nzamba tena kati na yo. Yango na lobaka vraie bénédiction et ça la parole, bonne parole prononcée pour la vie na yo. Oyebi, si vous convenez avec moi, on peut comprendre que na lignée même il y a Esaou barua babimaki. Et na lignée il y a Esaou. Problème il y a Esaou ezala kite au papa na ye aloba. Mais problème il y a Esaou. Ezalaki oyo Nzambe aloba na koko na ye Abraham. Aloba na Abraham ke libota na yo nyonso ekozala béni. Mais Esaïe akutani devant un fait. Mais soko tangi na lignée ya Esaou, oko comprendre que ba koko na ye ba Adomite. Hérode azali na lignée ya ba Adomite. Donc azali koko ya Esaou. Donc oko comprendre que promesse ezalaki invisible, mais tellement Esaou ayebaki que nani aloba c'était Dieu. Yango nomoni Esaou ayebaki que un jour même na lignée na ye ba grand bakobima. Nazo yebisa yo ezate par rapport oyo bato balobaka. Mais ça par rapport au Nzamba lobaka. Yango nazo loba na décembre oyo. Peut-être olela na janvier, olela na février, olela na mars, olela na avril. Makamo nyonso simba kati. Mais nazo yebisa yo mois de janvier ekozala différent pour na vie na yo. Nzamba kosalela ba grande chose. Ba grande chose Nzamba kosalela yo. Il y aura une grande bénédiction. Nzamba ko propulser yo okende dès l'avant. Bakamo simba kite ko simba. Oyo mona kite ko mona au nom puissant de Jésus-Christ. C'est ça. Visibilité est la qui cite que la force. Visibilité est la qui cite que la force. Mais problème est qu'il faut s'appuyer na promesse na Nzamba loba. Oyebi même Jésus-Christ a travaillé à kanaba vie na biso par rapport à valeur oyo topesi. Ne Christ a koko travaillé na vie na yo. Valeur ni no pesaka Christ. Jésus-Christ a yé ko libérer un type Bible zobenge fou de Gadara. Christ a yé ko libérer.
Tant Christ a commis, ba démon bazalaki na kati ya type wana, ba supplier Christ. Balobi bois kabiso na bangombe. Écoutez-moi l'église. Ce qui Jésus-Christ a yoki prière ya ba démon, azui bangwa bois ki bango na bangombe, na ba ngulu. Azui bangwa bois ki bango na bangulu. Combien plus fort yo mwana nzambe. Ce qui Christ a yoki prière ya ba démon. Combien plus fort prière na yo. Yoka na yebisa yo. Prière nyonso salaka. O salaka na voix na yo na considération. Yeba ke Yesu ayo kaka na kombo na Yesu. Même si oumeli. Yeba ke Yesu ayo kaka. Soki ayoka ki a exaucé ba démon. Azui banga boaki bango na bangulu. Ndenge zalaki posa na bango. Combien plus fort yo. Combien plus fort yo oza mwana na nzambe. Oyebi na sepelaka na type moko na Bible kombo na ye. Ezalaki Bartimée. Mais liboso ya kombo na ye batie ba préfixe. Aveugle mendiant. Mais Bible lobi Bartimée. Bartimée est là qui si fils de Timée. Mais Timée là qui si dignitaire et là qui si élevé. On peut comprendre que type oyo vie na ye na kombo na ye balanité. Mais un jour amoni les grands maïs oiseaux les kana foule. Atuni ba yebisi Jésus. Batu bazala ki wana déjà ba décourager ki. Ba yebisi ke akoyoka yote. Vanda na yo. Malgré bato baloba ki meya lemba kite. Ya continue ki kobenga yoka Valère. Bato nyonso na foule babanda kobenga Jésus de Nazareth. Ok, de Nazareth rien de bon sortira. Mais yé a bengié fils de David. Et yé pitié de moi. Et pour benga mbala mon côté. Malgré bato bazo faire taire. Mais yé lobi fils de David. Donc par rapport à la valeur, oh y'a bengi Christ, automatiquement fallait que Christ a comme opérationnel la vie na ye. Ne Christ a tiki bato nyonso. Oh basala ki wana Christ a bengi. Alobi yaka. Mais tango asoya. Bato nyonso bazalaki pembeni ba yebisi prend courage. Vous savez pourquoi? Parce que bato wana nyonso nde bango ba décourager ki nde ba bandeli ko yebisa ye prend courage. Bato nyonso ba décourager ki yo na vie yeba ke bango ba ko encourager yo na mois de décembre na kombo na Yesu. Bango ba décourager ki yo ba na relation moko e koko memo na mariage. Tellement na famille bo ba la kate. Bato bele ba décourager yo. Mais nazo yebisa yo kaka bato wana bako benga yo pe bako yebiso prend courage. Peut-être banda business. Business simba kate. Bato ba décourager ki yo. Nazo yebisa yo kaka les mêmes bato wana bako encourager yo bako ba prend courage. Bato nyonso ba décourager ki yo. Tika ba encourager yo au nom suprême de Jésus-Christ. Baltima talaki batute. Oyebi, ils ont une distance entre désir na fitir na yo. Okoko zala na désir ya motema. Mais distance et poussi yango. Comme mesurer fitir ya vie na yo te par rapport ya passé ya mutu moko. Ozotanga fitir ya vie na yo na passé ya mutu. Jamais. Yoza original. Oza pied cynique. Qu'on se focalise te na discours ya batu. Yango na lingaka mingi David. J'aime David. David a commis na champ de bataille. Ba frère na ye bazalaki wana. Eliabe, Abinadab, Shama. Bazalaki wana na champ de bataille. Ba mande ko travailler na palais royal. Mais tango ba commis. Bango ba se focaliser ki na discours. Oyo mutu. Oyo Goliath abandaki koloba ba comme effrayé. Mais David tangwaye ayoki discours ya Goliath a comprendre que ce qui Goliath azoloba c'est que pe roi lobaki automatiquement toni roi lobinini. Tant ba yebisi makambo roi lobaki a comprendre que ça intérêt a comprendre que lobi il faut sikoyo na s'appuyer na makambo roi lobaki. Problème na yo ça nini? Makambo ebele zo simbate. Parce que okendaka mingi na ba futilité, na ba inutile,
na ba discours moko ko memo nulle part discours moko eza na rémunération te yango nozo mona vie na yo ezotika la statique oyebi na mokili oyo vie ekoki kopesa cadeau te mais vie epesaka ba surprise vie eza na cadeau te mais vie eza na ba surprise ça je te dis mon frère David soki atalaka ba frère soki atalaka papa na ye mais le David akomaki roi te mais David atalaki promesse eza likolo na ye nzambe ndalobaka les jours les faiseurs des rois yaka na ndako na bango Samuel papa ya David basilisi kowendre David mais papa na ya yebisi zonga okendo batela bibwele yo place na yo nde yango wana oyebi eza na bato mosusu ba etika yo étiquette moko boye baloba yo oza pauvre yo bokozala kaka boye bino bokobouge te mais nazoyebisa yo lelo na tongo ya lelo soki nouvelle saison ekoti na vie na yo même moto aestikaki yo akolaki yo étiquette moko ya malédiction yeba ye moko akomona bénédiction na vie na yo papa ya David donc nouvelle saison ekotaki na vie ya David ye moto aliboso amonaki David on dirait le seul moto akoki kokende kotikela ba frère na ye biloko na champ de bataille ok tango akomi kuna ndake kutana na destinée ya vie na ye tika lelo na tongo ya lelo okutana na destinée ya vie na yo kobima na yo tango ozotambola okutana na mutu moko akomemona destinée akomemona grandeur mutu moko akosalelo exploit au nom puissant de Jésus-Christ. J'aime Dieu osapuyaka na parole nini kosapuye na oyo bato balobaka te nani ayebisaki yo koza maudit nani ayebisaki yo kokufa na décembre nani ayebisaki yo kokobonga te même si rien ne marche na ye koyebisa yo oza wana po dominer sur les poissons eza nini poisson ils ont révélé biso mituka ils ont révélé biso misala ils ont révélé biso ba mariage ils ont révélé biso ba nécessité biloko nyonso mutu aza nango posa yango moni ces jours là tozalaki na deux pains na 3 poissons. Christ a multiplié yango parce que la parole est si qu'ezali et si que parole les a multiplié yeba que poisson pe ezalaka multiplié ce qu'on nimi kaka parole ya Christ yeba que dominer sur les poissons donc on dominer sur nécessité nyonso o nyonso eza na terre yo ko dominer yo ndoko benga o existaka te na existence lelo na ye ko prêcher yo te mais lelo na ye ko loba na ba bonne parole problème ya nzambe zalaki te ke nani adana eve basali nini mais problème ya nzambe zalaki nani ayebisi bino ke bozani nani ayebisi bino parce que ngana yebisaka bino ke bozala fécond ngana yebisaka bino bo se multiplier ngana yebisaka bino bo assujettiser ngana yebisaka bino bo dominer ngana yebisaka bino bo dominer mais nani ayebisi bino ke bozani nani ayebisi yo ozo tambola na moto nani alobi nous prêchons l'évangile ya bonne nouvelle biso tozawana te poto effrayer bino biso tozawana te poto komisa bino ba poids mais biso tozawana parole ya bonne nouvelle et délivrer bino et déclencher miracle et changer ma vie au nom puissant de Jésus. Ça je vous dis nazoloba na mutu moko na décembre oyo okosimba promesse na yo na décembre oyo okokota na destinée ya vie na yo esikozali soki ozolanda ngai nayebi kozopase temps moko difficile ozopase bamoment moko eza na makambo mosusu okokobetela moto na motema te mais ntango ozoyoka message oyo nayebisi yo la parole de la bonne nouvelle la parole de Jésus-Christ nde ezokende kodéclencher miracle parce que problème ezali valeur oyo ozozwa Christ na vie na yo eza nde valeur oyo Yesu akosala na vie na yo obengaka Yesu aza nani famille à Lazare bayebaki kaza résurrection et la vie yango tango akomaki automatiquement Lazare a découvraki Rite abotamaki na libota o balakela mabe mais lokola kangamaki na nzambe ya Naomi abalaki Boaz yango nazoyebisa yo toza na le seul vrai Dieu kombo na ye Jésus-Christ kombo na ye Jésus soko s'appuyer na ye na yebisi yo nyonso ya yo ekosimba tika nzamba salelo bolamu tika nzamba pambola yo
tika nzamba mema yo au-delà ya balimite, tika nzambe asekisa motema na yo oyo elelisaki yo lobi elelisa yo te oyo elelisaki baparent na yo elelisa yo te parce que lelo toloba nos parents ont dit les pères ont mangé les raisins verts et les dents des enfants sont agacées lelo proverbe wana existaka te parce que nga na yo toyamba Christ, malédiction ya père, ya barrière parent, ba inceste na bango, ba makambo na bango, ngai na yo lokola tokota na ranger, na raya bana nzambe, lokola tokota na raya bana nzambe, tout malédiction ezapo na bisote. Yango Bible ezoloba, il n'y a pas de condamnation pour ceux qui sont à Christ. Condamnation nyonso. Oye banda ko condamner yo na longoli yango na kombo na Yesu. Soki okoki ko s'appuyer au s'appuyer na parole ya bonne nouvelle na famille na bino soki bato babala kate le yeba yoko bala yondoko banda mariage yeba ke na famille nyonso mutu moko abandaka mutu moko akomasaka soki babota kate yoko bota na kombo na Yesu soki basala kate yoko sala na kombo na Yesu soki ba voyage kate yoko voyager na kombo na Yesu problème ezali ozo s'appuyer na parole ya nani ayebisa yo ke tieni qui t'a appris que tieni tika ete nzamba pambola yo nzamba salelo miracle toye kotika séance na biso ya lelo na maboko ya nzambe moto nyonso akoyoka parole oyo epesa vie esika vie ezalaki te na kombo na Yesu nde tolobi amen bye bye à la prochaine.